ton copain, hmm, ça veut dire ton copain, parce que tu vois les problèmes qui est là, je peux expliquer ceci. Quand on fait l'amour, normalement, c'est quelque chose qu'on ne se rend pas compte, qu'on ne se voit pas trop de parties intimes. Ça, c'est une chose. Mais inconsciemment, parce que tu sais, moi, je me pose une question. Je ne sais pas si les gens aussi ont vécu cette expérience. Il y a un problème. Moi, je ne sais pas si les gens, mais je peux poser cette question. Si les gens ont vécu ça aussi, si on te dit d'écrire les sexes, par exemple, de ton ex, même avec de ton copain avec qui tu es avec, tu ne sauras pas. Est-ce que la personne, tu peux rester comme ça, tu vois les sexes. Ce qui reste dans nos cerveaux, c'est quoi? Ce sont les actes sexuels, mais pas les parties. Parce que quand tu fais l'amour, comme par exemple, quand on te dit, est-ce que tu as l'idée de quoi, le pénis de ton copain ou quoi? Tu n'as pas les souvenirs de son pénis. Il faut dire, moi je ne connais pas ça, moi je ne sais pas, je n'ai pas ça. Il faut dire. Mais peut-être les gens peuvent dire les actes. C'est ça les souvenirs qu'on détient. Les actes que vous faisiez par exemple, mais pas son corps, comme son sexe, c'est pas vraiment intéressant pour les cerveaux. Les cerveaux, lui, ils gardent plus les actes sexuels plutôt. Donc, ça, c'est encore plus intéressant pour les caméras ou pour les téléphones. Que quand on fait comme ça, c'est aussi bien, mais on ne se voit pas trop. Par exemple, ton copain ne voit pas ton sexe, non pas tellement trop, s'il il ne connaît pas des caresses. Si ton copain ne te caresse pas, il ne voit pas, il connaît même pas peut-être ton sexe parce que lui, il est là. Quand il vient, il fait avec toi l'amour, directement, il commence à te baiser, comme ça. Mais il n'a pas le temps de sucer, par exemple, ton vagin. Il ne suce pas ton vagin ou il ne caresse pas ton clitoris ou tout ça là. Comment il va savoir ton sexe? La même chose aussi pour la femme. Il y a même des autres gens qui font l'amour. On était la lumière. On a honte de nous voir les sexes. Ça, c'était à l'époque. Mais aujourd'hui, je ne sais pas si ça existe encore. L'homme et la femme, ils vont aller faire l'amour. Ça, on était petits enfants. En grandissant, on est devenus aussi des adultes. On écoutait qu'à l'époque, c'était comme ça. Et avant de faire, il y a des autres gens qui avaient souvent honte de leur conjoint ou de leur partenaire ou de leur copain. Moi, je trouvais ça étrange. Comment quelqu'un va te faire l'amour? En plus, tu as honte de voir son corps. Pour moi, c'est incroyable. Un homme qui veut te baiser, mais il veut que, chez nous, on dit ça à lingala. Boma muinda, monsieur, ça veut dire éteindre la lumière, que quoi, que les yeux, pour que les yeux n'aient pas honte. Ce n'est pas normal. Pourquoi je vais éteindre la lumière? Je dois voir ton corps comme ça. Pourquoi je ne dois pas voir ton corps? Oh non, quand on fait l'amour, c'est encore plus intense de faire l'amour en obscurité. Ça veut dire on va se sentir les sentiments sans se regarder. Je ne sais pas. Selon moi, la sirène, je pense, l'amour, ça va aussi, vous vous parlez, vous vous regardez, vos regards, vos sourires, tout ça là. Parce que vous devenez en commun, en union, il faut se voir. Bon, ça c'était parenthèse, mais il y a des autres gens qui n'aiment pas, ils aiment Boma Mouinda, monsieur Tukolo Kassouni, éteint la lumière pour que moi je ne puisse pas te voir. Notre quatrième point, on va passer. Notre quatrième point, c'est maintenant les sextoys. Les sextoys, malheureusement, je n'ai pas ça ici, j'allais vous montrer parce que ça fait partie de l'émission, pour moi, c'est pas grave. Les sextoys, c'est... Les sextoys connectés à distance, c'est... Quel est son rôle? C'est donner l'orgasme à votre copine ou votre nana à distance, votre femme, comme vous le voulez. Sextoys, vous connaissez ça? Ce sont les plastiques, les jouets de sexe de plastique, là, comme le nom le dit, sextoys. Donc, il faut, ça les vibrer, ma soeur. Toi, les copains, là où tu es à distance, tu vas brancher les vibros, ma soeur, là. Ça va vibrer. Ça va commencer par vibrer. Quand ça va vibrer, ça va vibrer. Et puis, ta copine, sans cette vibration-là, comment ça fait du bruit là-bas. Et puis, toi, les copains, c'est les copains qui jouent toujours. C'est lui qui tient ça à la main. Il peut faire la vitesse, par exemple, 5 fois plus et puis te dit masturbe-toi 5 fois plus, tellement trop fort. Et avec ça, quand tu te masturbes, par exemple, 5 fois plus, tu vas encore crier plus, c'est tellement trop,
Je ne sais pas comment ça va donner. Bon, moi, je ne suis pas là pour... je ne connais pas. Ça, là, ce n'est pas le but de l'émission. L'émission, je reste l'émission. Les sentiments de moi, c'est vraiment... Ici, ça n'existe pas dans mon émission. Je parle seulement de l'émission. Donc, pour les sextoys, c'est les messieurs qui dirigent. Il peut faire ça, diminuer, par exemple, la vitesse. Par exemple, si c'était 5 fois plus, il fait ça, par exemple, 2 fois. Et avec ça, 2 fois, ça veut dire il y a une fois plus, 2 fois, troisième vitesse. Comme on fait faire deuxième vitesse, et avec ça, tu ralentis la manière de faire. Ça veut dire il t'apprend à se masturber avec les rythmes. Et lui, par exemple, si c'est un homme qui ne voulait pas éjaculer vite, il va jouer sur ça. Ça, c'est son faire l'amour à distance. C'est à la mode aujourd'hui. Mais tous les points que j'ai, que j'ai énumérés ici dans cette émission, j'ai énuméré 4 points. Mais dans les 4 points, je vous demande seulement si au cas où vous voulez utiliser au moins 3 points qui me semblent réels. L'autre troisième point, un point pour les caméras, ça je ne conseille pas et ce n'est pas vraiment prudent de faire ça parce que on ne sait jamais, un jour ton image, la personne va publier ça ou quelque chose comme ça. Donc je pense l'émission est vraiment claire. Qu'est-ce que je peux encore dire? Pour traduire l'émission, je fais des fois l'émission bilingue, mais bato ya lingala boyoka quand même français. Bon, nakolo basu na lingala tolobi 4 points. L'émission na biso, non, je traduis ça maintenant en lingala parce que les gens les lingala d'abord ils comprennent aussi français, mais comme l'émission ça s'est fait plus, nous on fait plus l'émission en lingala, donc c'est pour cela que j'ai fait bilingue pour les gens des français aussi comprennent. Bon, na koti sko lingala pour na bato ya lingala les aboy. Tolobeli les 4 points ya comment okoki kokomisa moto okokomisa mwasi folle to copine folle de toi na sens nini tolobeli okoki koutiliser premier utiliser donc to banda na lingala pour lingala ce qu'il faut traduire donc okoki koutiliser sexto donc sexto ezali ba message amoureux oyo bato bakomaka oyebi ke mobali atindeli ba message surtout oza amoureux oza mosika donc au moins ba message ane comme le quoi secret le quoi miel oyebi ke ba message oyo kaka camarade no atindeli oyo ya telefone na o mobali olingi atindeli oyo oyebi ke eza likambo ya cerveau sentiment ezala ya cerveau parce que cerveau ere wana eza degré ya amour oyo oza nango omona oyebi nga nayebi elo mobwe loko eza lingala nakota mwa parenthèse oyebi nayebi te so bato bayebi eloko mais naasi bato na expérimenta elo moko engala sirène franchement esalanga nzoto malili eloko yango eza nini kope ex mo naloba eza ex nanga ex moko mpo wana nalobaka eza eloko nyonso ezala cerveau ex na to bando obima nde tokabwanani na ndenge ya bien te oyebi ka nde ezala bakerela bamour nde ezalaka boyokani te bokabwana oyebi ke esalaka ata pa même une semaine tokutana nzela tosola asu te tomonema na nzela tolekani tsatsa nde kaka ezalaka toboyani sikoyo ex wana azalaka boga je vous jure onga na remarkaka cerveau aza makambo kope na ngai nakala azalaka boga kaka ntango toboyani nakoma omoni vilain na ocomprendre te na tima misu na pe o kaka aza kope oyo na bando obimani mais c'est pas possible mais nde na ndo omoni trop beau mais nde aza nde vilain boye nzambe o nini nga nakende obima na moto ya mabe boye et pourtant eza kaka motu moko wana bocomprendre motu kaka moko wana achange te aza kaka ndenge azalaka sikoyo regard no sentiment na yo échange loko ozalaki olinga ye obanda omoni bo ntango oyini ye mpe okoma omoni vilain mais elongi ne mpenza na omona yango ekomi vilain et pourtant ekomi nango vilain te donc cerveau aza na magie moko nayebi te nga mola sirène nayebi te bato mpe mosusu baexpérimentaire kope kuta esaki ata une semaine te kope na azalaki mpoka loba bafoto eza te eza mpe bahistoire ya kala oyo ezaka masolo toobeta kope bokomona boso foto ezalaki na laki te aza beau vraiment très beau alors mais ntango toboyani esaki pa même internet akomi komona vie tokuta na nzela ma na balkan na bi tetetetete ngai na bando obima na moto aboye elongi mabe boye epute elongi ne echange te
comme elongi ya moto ekochange na internet azalaki ka bongo mais lokola sentiment na yo échange yango wana balobaka mwasi kitoko azala te mwasi mpe mabe aza te basi nyonso bande moko mobali mpe kitoko aza te mobali mpe mabe aza te donc mibali nyonso aza ndenge moko pourquoi parce que eloko nyonso ezalaka na cerveau na sentiment eloko oyo komona mabe nga na komona ngo eza bien mpo eza ngai na sentiment na nga yo mpo na sentiment na yo moto mosusu aloba abi par exemple la sirène amonaki azala jolie moto mosusu aloba la sirène amonaki aza jolie te donc eza sentiment ya moto na moto ocomprendre donc vie ezala bongo eya likambo ya cerveau nde mesure ya sentiment tocontinue na lingala tokotie ngala tolobi sexto wana oyebi sexto batindeli ozala na amour mobali ya copinage bokoma na bamessage okovanda ta wana ngakola sere na olalela mpe abe na matili oni kokodo ozokoma do oyeba ta te ke olembi omonaka te nini o ba telefone esali biso makambo parce que ezojouer vraiment na sentiment makasi sexto wana ozokomelaka mobali no batexte d'amour oyebi ata bapoème d'amour ezalaka kala ntango batelefone ezalaka te bato bazalaka kosala bazalaka na bapoème d'amour n'est-ce pas bazalaka na bapoème d'amour balettre d'amour lelo ekomande siko basexto mpo balettre banini tokomande siko na batelefone tokomi na point de faire l'amour au téléphone tolobi faire l'amour au téléphone et puis ezali demander faire l'amour au téléphone siko tobi ndeni okosibana na mobali à distance mobali osibo à distance na ndeni mobali aza wana te parce que oyebi eza stress eza mpe oyebi batelefone eza bien parce que oli mobali naki esala infidélité pourquoi il faut éjaculer par exemple mais à travers téléphone okoki mpe kofaire éjaculer aoki mpe plaisir lokwa asibanika à distance au moins batelefone batechnologie biso tozomona okabwe mais esali makambo ebele imagine ka bato bakoma osiba na batelefone na bavoi kaka surtout ya telefone voi ya pamba ezofaire éjaculer moto voi kaka telefone ko boomona na te kaka kosolola boye abisimba libeli fina songa boye donc mobali no akoki osibo à distance téléphone par exemple naza la sirène tobandeli ona lingala abi la sirène caresser c'est caresser na bandi ko se caresser na bandi na caresser na caresser na caresser abi la sirène simba mabele wana mobali akotindo na simbi na simbi abi la sirène fina na fini na fini abi simba so bambuma na caresser fina makasi na fini makasi donc zomona ke yi makambo so banga na sala caresser libumu kitaka kota sexe c'est masturber par exemple na musapima ko na ko c'est masturber musapima ni bali na koma ni donc ndenge kaka zo lobanga na zoma ni c'est masturber banga na c'est masturber ko malembe baluka omona ke mobali o diriger yo jusqu'au temps où ça bon zo gémir ba gémissement na yo skonde sale sko bien omona pe asa nini averser et à éjaculer mais plutôt à éjaculer ou que akende ko par exemple neti ba fille mosusu pona ayoki pota kosibana aki kozoma si mosusu infidélité oyo kindo zoka mwasi mosusu boye pona ko se satisfaire pour ça nzoto oyo kokangama otika na mwatani ko makambo botala niveau ya ba technologie ndenge esalisi niveau ya ba technologie ndenge esalisi biso makasi da omona ke telefone ekomi lokwa mwasi na yo téléphone est remplacé place à mobile voix mobile nous oublie à travers téléphone et ça peut que vous allez plaisir moi c'est pas un orgasme mais yo ka niveau en tout cas ça vraiment en tout cas technologie merci peut-être la technologie pour essayer si peut pas couple belé à distance et ça la côté to comme sous to comme non il y a 4 émissions to dis que ça tout cause dans 15 minutes encore bon donc si d'ici tolobi 2 tolobi faire l'amour au téléphone faire l'amour au webcam to expliquer to bandela kande na lingala pour ba comprendre amour na téléphone yo to moni ba mitakale koma kobima au moins ba publier ezonga ki ba publier ezali pona lobi yango na lobi te ba kendo sala moté mais lokola eza na façon ya faire l'amour à distance selon topic na biso selon thème na biso ezolo ba faire l'amour à distance web caméra to un caméra ils ont fait partie à faire amour à distance donc caméra de naza boye mobile nanga ko za na musika pe
que non, ma chérie, la série, ni tout si banandi na téléphone, mais il faut pas bosser ça lango parce que ngamo pe na sala te wana ma ezali moyen o ngai na boya eza vraiment recommandé te mais le coup les autres faire partie na terre. Ce ko e passa ndeni. So mutabi aussi bana caméra. To monana. Poko si bana caméra a mona nzoto na ngabo. Par exemple la sirène mi simba libele na mi simbi. Fina na fini. La sirène caressé ba mbuma mabe na caressé omoni ke ye a omonanga na olongola na bilamba abi la sirène sokola na sokoli na tikali mutakala ye omonanga mutakala na musika la sirène lala na mbeto na lali na mbeto panza makolo na pandi kotisa misapi banda ko se masturber na bandi kotisa na lisapi moko na koti moko kotisa mibale na koti mibale ozomona ke naza mutakala ye azomona yo ngapi nazomona ye bon eza technologie avancée mais ezandi siko na ba risque ebele mpona moko na bino aopiblie moninga mosusu nde risque nango yango wana mais soki ezalaki nango makambo akopiblia nete melingaki ezala bon moyen parce que ya telefone ya komona na bacaméra eza vraiment moyen o excitaka na distance parce que ozomona sexe ya mobali nao na distance mobali mpe azomona nzoto nao okomona ntango yo ozosala bongo akoki osemasibe ozosemasibe autant ozosemasibe bilengi oyo ozoyoka ozobwaka ngo na telefone ozoloba na telefone ye kuna azoyoka azomona aosala nini ye mpe aosemasibe na penine mpe aosala nini averse mpo eza nde bongo eya système ya masturbation tous les deux côtés mwasi osemasibe à l'aide de son copain ou de son partenaire ou de son mari eza ça dépend ya relation oza yango mobali mpo osemasibe à l'aide de sa copine ou de son nana na ye donc eza bongo donc eza nde masturbation sikoyo oyo moto ye moko ake osala différence ya masturbation eza toloba place oyo tokute na deux sortes ya masturbation oyo masturbation ya liboso oya yo moko osemasturbe moto aza te yo moko kaka osali baplaisir no ya omisimbisimbi esili soki mpe okozwa orgasme soki okozwa te wana eza problème na yo mobali mpe aosemasturbe ya ye moko soki mpe ako éjaculer na masturbation na wana eza mobali mais siko caméra webcam nde tomona na boye na ba réseaux sociaux ba Facebook ba Instagram ba WhatsApp ba Skype ba tous les réseaux sociaux wana na lobi bosala te parce que réseaux sociaux ba publiera bato nazopesa po eza thème mais bokendo meka te wana thème onde na boye place ya webcam nazo expliquer mobali sikoyo azosala masturbation tukoma kosala yo moko yo po kosala masturbation moko mais mobali siko ozosala masturbation osa aidé par la voix d'une autre personne c'est ton copain c'est ton partenaire wana nde différence eza mobali po osala masturbation mais aza aidé par la voix de la femme oyo azomona parce que au fond so otali bien eza au fond eza ka masturbation nde baosala au fond eza yango moto na moto mpe akosala masturbation na kote na ye mobali akosala masturbation moto amoni te mwasi mpe akosala masturbation mais wana sikoyo réseaux sociaux eli biso masturbation sikoyo ya nde mosusu au fond eza masturbation so otali bien masturbation oke moto aotala ndenge oza kosemasturbe eza lokola na filme mwasi azotala mobali mpe azotala donc wana ezali nde mpenza bato bosala te ezalaka conseiller te nga la sirene asalaka yango te mpe na conseiller bino mpo wana bomeka ata moke te mais tozolobaka tozoexplike mpo ya suka sikoyo eza 4e mpo ezali sex toy eza joue wana ya molai oyo babengaka yango ya plastique basexe a joue ya plastique oyo mobali akobranche yango atie to bapile eza vibreur eza kovibre to na musika bota nde technologie komi ya kofungola kaka sexe wana na musika vibration wana eza na ba différence vitesse akoti yango na 5 vitesse 5e vitesse 3e vitesse 4e vitesse 1e vitesse ndenge ça dépend ya ye asali ye moko osimba ngo yo mpe koto oyo yo siko ozokaka makele la vibration wana ye siko akovibre tantu na 5 ayebi se masturbe siko mbangmbang na vitesse nde kwa vitesse ya 5 siko yo mpe osemasturbe mbangba o chéri osala mbangmbang osemasturbe mbangmbang osemasturbe mbangmbang to yo osemasturbe mbangmbang osemasturbe mbangmbang ndenge ozoganga wana ye siko aosala ngo à l'aide de vibromasseur bota différence en tout cas lelo eza tous les sortes ya faire l'amour à distance ezokosenga kaka masturbation mais ekeseni na vibromasseur boza na caméra te boza na téléphone na vibromasseur na sexe toy wana jouer wana sexe
mobile akosa ya vibre kuna yo siko ozosala selo vibration ya mobile no ndenge osala. Par exemple osemasibe mbambango osemasibe mbamba mobile ndenge atie vibro mase moko siko mobile ozo akitisi yango comme par exemple na vitesse deuxième vitesse. Ça veut dire masturbation ne peut faut ekoma siko au moins malembe mobile so amati en sous 5e. Donc la question de nini ba ovari osala on dirait masturbation na ba différents rythmes pour comprendre. Donc wana nyo surtout technologie de meme les biso au fond ezaka masturbation dans tout au moins na ba na ba astuce nyos tolobi au fond nyos ba osuka kana ko se masturber et masturbation mais masturbation ont évolué pour que mon azoko aider ou soit plaisir pour au se masturber moi si par exemple au se masturber au quotidien ça pour se masturber fini ma belle pour finir mais au une on peut orgasme au une orgasme au se masturber mais au aussi ça mon bali pas qu'on se masturber pour orgasme pardon à éjaculer ne péter mais le système est la plus efficace parce que mutu azako aider yo ozako imaginer mutu place azati oyo ka vraiment et comme le quoi kindoki o comprend donc technologie et la biso le quoi bondoki ya ndenga na mona kindoki vraiment ezala nango te po soko tali ba machine o lelo ba téléphone ba nini po obi kenga na zaka na camarade nga mobwe na pesa parenthèse tozaka bana na yebisa bino je vous jure internet ezalaka nano te camarade na ngai na loba likambo moko en tout cas fille na kozala za génie ba génie bazala camarade na ngai na bosa na kata yebisanga likambo bo abete na solo bio la sireni aopita kali sonde ezaka soki bakangaki mutu moko ndoki na famille moko boye ngabi bakangaki ba famille ndoki po bakangaki noko moko boye ndoki noko ndoka famille za santa bo na sali parenthèse nokondo ya famille nga na bi poani na ndeni ya bio jour moko boy bazala ba voisin na bango ba voisin so ba otaka TV boy ba moni noko le bango sa na village abimi na kati ya TV abimi liboso ça veut dire imaginer ebimi na TV mais au moins te ke idée na o fi wana lobaka wana no ba ordinateur ko to bima te au moins te ke idée na eza webcam ça veut dire nga place na za donc noko za na village biso to za na ville mais to moni noko na TV boy. Donc, il y a le cause d'un ordinateur, au webcam, il y a un village, au monde na webcam na yo. Fi wana loba kangu, na ebita azoka ide wana wapi. Na ndimi pete ke na famille ba mona ando kebo, mais aloba kangu. Peut-être azaka prophétesse. Au moins makamsu ndezaka. Nga na bosa na te fi on pas exister ti lelo akufa na nti. Aloba likambo wana. Ngana bi eza possibilité au monde mutu na écran bien oui eza le quoi écran boé na o mono ne tuyoza village ngana o mono awa yangoyo lelo to komo mona mutu akozala mutu dit par exemple biso za poto mutu akini o moni awa pona webcam ya lobaka ja webcam mais alobele to na ndeka kindoki mais eza idée na en tout cas mindele na ebité bino bato bosala ba appareil banini ngai na za fi moko déjà lobali sur la webcam avant na nkuba ba webcam ekoma avant ba ordinateur ekoma avant ko to solo to zaka bana soki na kozala se na zaka mona ezaka ta na kozala ba 14 ans ba 14 ans mona mki de na yoka lisola webcam imona te eyokana te parce que imaginez to koza ba âge ni ba neni wana kututa to komata na 2000 te kuna 2000 ba ordinateur ezaki ya mikemike avant kutu 2000 avant donc pour dire que makambo mosusu bato balobaka ezalaka ba génie yango pour fi wana caméra bimaka nanu te webcam on azobeta lisolo lelo ezala nanu te tozala bana tomona te solo te mais ya lobaka yango ayebaka ide wana wapi po ya lobaka ide kindoki mais nazaka sera akoseni nga azaka histoire moko afonde mais azwaki ide wapi ke mutako bimelo na TV ba génie mosusu bazalaka boye mutalobi génie abotami kutu idée o mindele bani basala ya ordinateur ya webcam nanu ebima te ya si azali nango pa betela ngango naza témoin penja albi mutu abimi na TV aza na mboka omoni awa na écran yango lelo bino bato bovandi na baville na bino bomona nga na écran na ville mosusu wana ezalaki parenthèse donc tokangi na biso parenthèse
tosukisi na tokomi na 3 minutes aussi ça mpona tosala récapitulation donc tozalaki na vibo ma soeur ndenge nini mobali akosala mpona aide donc tosukisi conclusion eza ke mpona nga na conclure ke bakofaire l'amour en ligne eza kaka masturbation modernisée au fond eza nango eloko ya spécialité eza kaka masturbation mposo mobali mpe aza na voyage par exemple ye moko se masturbe ne mpe so alinga éjaculer ne mpe ye moko na chambre na se masturbe to na toilette o wapi mwasi mpe soki alali ase masturbe mais masturbation ya personne motu ye moko na masturbation oyo oza accompagné na motu mosusu ezochanger mpenza eza na plus efficace quoi eza plus efficace ezomarche mieux surtout na basi mpona ozwa orgasme eza facile te masturbation mingi ya accompagnement ya copain na to ya conjoint na ezokosalisa ozwa mwa orgasme bien ça veut dire eza au moins presque je peux dire 100% satisfaisant donc bato baza satisfait nango mais eza ka na risque ya public bapublie yo wana te vomi ata kutu ya telefone eza takama tozomonana te wana eza so atakama voir mais bon mpe soki eza copain na yo eza nango na telefone mais voix na yo mais bon mais ya image de wana vraiment te wana eza wana mpenza bomekaka ta te kosala yango donc je pense que émission lelo ezalaki comment baiser à distance je trouve ça aussi eza idée ya mabe te esalisi mpe mibale ebele to kombasi parce que okomona motu mosusu par exemple boeskize ngai bato mosusu bakende kozwa ndumba parce que par exemple motu oyo avant dana mwasi nete mosala par exemple etinda ye akendela aza na mboka mosusu mobali ya peut-être akendaka afuta bandumba mpona alala na bango asejakile aselibere omoi biso toza lokwa mibali te biso basi mibali il faut basperme na bango ebima makambo moko ya bongo mais avec le technologie oyo ya ba internet oyo avancé makambo mobali soki akokende mposa osi bamwasi ula akende kozwa ne ndumba abengani kaka mwasi na ye na telefoni abi tosimba na simba libele ezongisa boye misimba kuna asala boye nga na verse awa omoni éviter mpe bamaladi mosusu en tout cas bandumba bo eskize eza na ndenge ya mabe te nazopesaka exemple ya réalité parce que mibali mosusu toyokaka ndenge toyokaka na masolo ke mibali oyo bazalaka éloigné na bafamille na bango bakenda par exemple kokoto ya bandumba parce que ça baposa ya nzoto il faut baéjacule makambo ya bongo mais na batechnologie oyo aopréféré ne pourquoi pas asala yango na mwasi ne aéconomiser d'abord mbongo na ye aéconomiser d'abord donc ça veut dire à se protéger santé na ye akozwa ta mosusu kozwa maladi te bomoni mpo bomonaka réseaux sociaux eyela biso batechnologie eyeli biso mpe babénéfice mpe mingi oyo ekomi bato bakomi kosibana na à distance oyo ezalaka liboso impossible donc je pense que monsieur comme na suka parce que monsieur kokisi une heure dans la suki suawa merci de m'avoir suivi ezalaki nga la sirène coach na bino ya sans tabou nasalaki mwa break parce que mosala des fois esengaka bongo soki osali mpe mosala un certain temps na bamosala nyonso mpe balobaka lokwa congé ezalaka nga ata nasala bémission mais des fois nazwaka congé nazwaka pause parce que ça la bien pour obanda so balobi c'est mieux de reculer pour mieux sauter donc reculer pour mieux sauter donc eza bongo na rekilaki nanu mpona mieux sauter na asire émission oyo so bolandi bosepela nango je pense esepesi bino nga naza wana mpona koteya sexualité makambo ya sexe donc sexe en général mpona kobongisa barelation tout ça wana ezali eloko ngai naportaka na cœur na nga yango nde bomonaka but oyo nga nasalelaka ba sans tabou online toloba neti na chaîne na ngai ya YouTube. Merci de m'avoir suivi ezalaki nga ya bino Sirène Donna. Au revoir et bye bye, à la prochaine. Ici on va fermer. On a terminé l'émission. Donc on va fermer aussi.